Tokoyeba mosala nzambe ya malamu ndenge nini pe tokoyeba mosala nzambe ya mabe ndenge nini. Toi na ba prophète ou ba prophète penseur. Donc ba prophète penseur ndé bangonde o ezo lukasuma ba problème concernant ba prophète. Deuxième oui toza na prophète ou bien prophète tormatige. C'est-à-dire c'est un prophète on nzambe alors sinon sala likambo. Donc azu message na directive nzambe sinon sala bo donc ya banga kana été au sam ça selon volonté ndetinga moko. Non tozo préparer église enlèvement. Pour toi on a 3 messages prophétiques au fan de la te balandi nyonso bazwami na 4 kwa globe terrestre ba o nyonso balingaka kati katala ba o pe nyonso bapesa biso confiance na mosala tozosala encore une fois merci na bino pe balobi tolela na ba o bazolela tosepela na o bazosepela vraiment votre humble servante là na tina koyebisa bino kolakisa bino kopesa bino ba information o esengeli o ezoleka na kati ya mboka na biso mpona nini te makambo nyonso ezoleka na DRC Congo pe o nyonso bino ozaka na posa nango toza na posa na Katel TV Vision ezana tina ya ko kotisa susu en plus ko bakisa susu na o ezanga kibino na kata banda ko na encore une fois merci na sima caméra tozana Hervé nde mutakoti singai na kata banda ko na bino mais lelo na ngai na sala descente ko tala news ko tala makambo zo le kalamboka na biso toka ko tikala boyete sans que to lobela yango lelo tozana ba problème sérieux kaka ba o babenga kibiso balobaki keno bango babateli mpate mais babateli mpate lelo bazui bakomi bango ndenge komeli biso na bango lelo mais na kozwa moko balobe exception ezali partout na kozwa moko oyo azotambola na sembo azoyeba kobanga nzambe aza na sela lipata na kembo kozala bien soki Hervé aza d'accord nanga ameka kobendela ngai pasteur nanga oyo nazoyamba ye lelo ye nanga na elongo nde tokoyeba kosolola na tina makambo nyonso oyo ezoleka na kati na bango na oyo ezotukisa bino ba peuple na oyo ezotungisa bandeko na so baza libanda na tina vraiment kosolola na ye vraiment babenda mosala nzambe na sepelaki koyamba pena papa Code fa bonjour pesa makamba confinement vanda kaka po balobi to se protéger mageto che ba kashi nango te mais yeso azo batela kaka papa na lingaki bato nyonso bazolanda biso o mekana ko se présenter ngana yebi mais bato pe bazolanda biso na 4 kwa globe terrestre parce que Vision Katel TV eza chaîne oyo talama monde entier ozala bio se présenter devant bango nyonso bayeba ezana oui na pour répondre na combo ya prophète David Mouteba oyo aza papa ya église Ebenezer oyo ezali na Bandal na Veni Pinzi mais en 27 bis de naza papa oyo nazokamba etuluku ya bato pe na ba serviteur na ba servant de Dieu baza pe na kati bano nazo former parce que nzamba pesinga ndeka bwana nde yango musa o na sala nzamba pesinga awa nazana awa na Bandal na 27 bis skan nazo ko évoluer na bana o baza ba sali ya nzambe ba pasteur pe ba musu baza na kati ya vision o nzambe apesinga papa David Mouteba ezali malamu mingi to sepeli koyamba yo parce que kotala makambo zo le kalamboka oyo toko kolekisa ngo ina persiste po yo koza mosala nzambe neti biso bandimi tokoyeba mosala nzambe ya malamu ndenge nini pe tokoyeba mosala nzambe ya mabe ndenge nini pona koyebisa biso ke koyeba mosala nzambe ya malamu to ya mabe mutebi bango kolekeza nzambe na biso boye ko comprendre loko moko te parce que nzambe ni mutebi kati ya mutu nzambe ni mutu abengi mutu na musala oyo abengeli donc surtout bike ye azando ki aza oyeba yango ata mukete mutebi identité ya mutu koleka nzambe azalité parce que apparence ya mutu somone ke aza saint aza pe sainté musomone apparemment azolo ba malamu nzoka ape malamu te donc identité mutu mutebi yango kaka ye moko nzambe donc autrement na koloba pona koyeba identité musala nzambe ya mabe na malamu mutebi yango eza nzambe donc vraiment papa tozokende malembe mituna ngo ekoyaka parce que ngai nde naza banki te na kobomba te kotala lelo na makambo ezoleka na mboka na biso kotala ke ba pasteur boza la base ya makambo ebele
retour à la parole tozokuta bino na makambo oyo ekomina kolembisa biso ata après corona oyo emso bandimi mususu pe bakozala so na posa koya na église te bamibali na bango pe bakopekisa bango voire même kokende église kolanda na makambo tozomona liboso ezalaki tokendaki na ndeko na biso awa pour ne pas citer les noms oh no boy lelo tokoma zonga boy na parquet katisa boy na parquet mosala nzamba monene lelo susu tour susu ekoyeli susu kaka mosala nzambe susu siko okoloba ndenge nini na likambo oyo ezoyela etelemeli bino penza boye se vandi na kingo. Maman, merci pour la question. Tuninga vraiment na pamboli nzambe ko ka question bo le susu na makambo ezo telemela biso tezo ko la biso bana nzambe basali nzambe libota corps de Christ na kati ya monde entier parce que ezali kamka ka te ya pays songo paka non c'est monde entier pour soko tambo na mokilo ka keno na pays songo pa likambo ekoya ki na mboka bo likambo ekoya ki mususu ezala makasi na yete mususu eza nzoto pe eza ba problème to zape na basa nzambe so na ba fox o to benga ba fox ba réclamation ezapeli kama makila moko songolo pakala ozo sala ke mutako na likam songolo pakala musu pe eza yete musu eza lisanga o pe akoti eza lisanga malamu te pour lelo to zomona yo to bike vrai identité mosala nzambe mutabi ngo eza nzambe donc na o lelo yaya kweito papa kweito likam songolo pakala na nyonso wana biso ba o to tika lokola bana to bondela nde nzambe nzamba sunga biso ke na génération esanini esuka donc ekatisa lisusu te pozo sala biso pasi comme exemple babi o papa na salibo ya na salibo likambo kweibo ozo kale babi retour à la parole mais parole to comité non nzambe mutaibi il faut ba mpe malamu que le diable akosepela kate na libota nzambe ekangolama donc akoluka ko sala nyonso po ete bana nzeba sani bakweisama donc ya mukuse na koloba wana maman nanga kati vraiment la journaliste. À part makambo wana na yoki ndengo lobi bande ko bozona na biso kotala taite mais oyo aza mosali na nzambe soki leo na yoki kozwa ya azali mosali na nzambe pe ayebi kotambola sembo mage tozosola na makambo mais ezosala passe papa kotala kaka c'est comme si eza lokola neti moi groupe moko kaka ya bato songolo pakala kaka nde makambo ngo ezobaluka soki pe totali groupe yango wana ezaka le même groupe ekendaka soki babengisi mpona kopesa enveloppe bango kaka nde muto bakendaka soki babengisi mpona kokabola misolo bango kaka nde muto bakendaka mais lelo kaka le même bato na entre bango na bango bakomi kondongana basu babetengana soki na kaka mbongo ya transport mususu alobi no bapesaki biso mbongo po tokota likambo ndeko na biso te silence oyo bino bapasteur bozwi na likambo ndeko na bino ekoyeli bino ozoma te quelque part bino mpe boza na mwa koyokana te entre bino na bino te soki tolobi toza na silence bene eza te tozolela nde mpa nzambe likambo oyo ekomeli biso po oyo ezokwela biso lokola basali nzambe mpe bana nzambe na monde entier tofandi kimia te tozobuka mabolongo koyebisa nzambe ke mawa na ye ezali ko na biso po makambo ndenge ozwa tozoyeba ngo te soki olobi ke mama kati ke no eza na bato baza bote c'est-à-dire so tobi mo toki mosika mingi eza ba plateforme sto ba makambo bato osangana toyeba ba dossier ndenge ezalaka te okosutuka bo réunion moko esama esongolo pakala basa nzambe bakendaki mais omonaka l'équipe moko ezalaka mais équipe yango change ya couleur te toyebi te so équipe yango ezala couleur ni so ndenge ni mais nga nasengaka na osenga eloko mo butu même na prière nanga ke nzambe akomisa biso eloko moko po soki toza ini babitumba oyo ekokota lisusu te tokosoutenir mpe bapapa na biso baya na biso le nez de la foi po bakwesana te parce que biso tozwa na nsima tozebi te nezo bino bino ba écarter bino makasi bango bakendaka bloc moko pe bloc wana bakendaka wana so bazwi mbongo balobaka te ale tango bakokabola kuna endongani na bango moko ale bino ekomi siko ke no retour à la parole yango bakendaka nde bloc wana bekoma ko écarter za passé donc c'est-à-dire ezana batu o bayebi makambo mais bali ko informer de batu te donc bazo écarter mais azana eloko donc azana information mais aboy ko disco ko kabula information wana po baninga so baza malamu donc il y a un dépassé cause pas problème pourtant on continue le comment songolo paka aux informations ko kabula yango tant on bat yo kambala sima o mbebe ko les potes na information songolo paka la au moins te siko tant ya bat yo ka to qui passe bon pona ni à généraliser kango te loko la généraliser te tango ko yi to se bati to koti la wap to bimela pour porter bande tango bandaki muta sala kite tango ekanyo siko biso to moma to so mona te zaka passe yango to so baki to so bondela nzambe asunga biso que ma bé oyo nyos tozoyoka information gauche droite non toi ba chrétien toi c'est soutenir toi comme le comme quand il y a un problème toi généraliser yango et ko pambola biso pe ko sunga biso parce ndenge eza bongo toyebi ke ba msusu bazana bagumbi yo zana côté ni
bon ce qui n'a biké na ba mikolo ba boya bino ba sala bloc na bomba kena ko soka mbongo ba mosiko yo bino pe na ndena bino ko sala pete ndena bino te ba mikolo ba boya biso te na génération ndé bazo évoluer nango mais non il faut batala pe que non lobi nango bino pe bozala po na groupe na ndé ba kena ba kota bino te so ba kota biso mais yeso kota biso musana ye to sala ande yeso pour mutafuta rabiso ezanzambe ngana za na plateforme à Jésus Christ de Nazareth pour na yamba lokola kolope mobikisi na ndima pe na bongo donc ndenga bengelanga ndeng pe na salela kai donc na ni plateforme à gauche ni plateforme à droite na yamba nde yesu lokola kolope mobikisi na bomo na mobimba so talibé ba ba sala play ba on peut ba sala Jésus Christ bino pe kande ko sala moi trois bino pe ka Jésus Christ non oui parce que ba yan autre question mon bandeza ki malam identité na bino nzambe mutabi identité mutu na kondimana zwa moi 3 brebis nzamba pesa nga to 4 na kota na bango lola kenaza na 10 na kota na bango lola teza pasi pour na bi identité mutu te na bi identité mutu na yamba lokola kolo pe mobikis na omona mobimba nde ye ona salelaka ye ona kumisa donc plateforme là c'est la parole de Dieu, c'est la Bible, c'est Jésus-Christ de Nazareth en généralité. Vraiment tozo poussala kaka na masolo le fallait kaka okena bango parce que bamsu ba lobe bazwa ka transport à pam musu ba lobe ba pesi biso mbongo tolo bate makambo ya ezoleka non bo loba kaka musu dugu tutato kena ba parquet comme que non ndenge zabo ezaki na likambo ezaki na likambo te que bo tozaki na biso ki fiancé bobo mais le loro toi la parole c'est retrouvé na kata jeep ono eza montage non eza montage te za mamba solo pona ko tourner photo tourner parce que le lo ba pasteur baza la base ya makambo belé na mboka na biso bana ba tondi na kishesa na balabala ba shege banani ba pasteur kani mutu bakangi en papa likambo ya bino eza kaka prophétie yo poza prophète oza pe mosala nzambe na ministère ngo eza nanu mekana ko expliquer biso nanu na ministère nani prophète nani pasteur nani mekana ko expliquer merci maman Kati pour la question tourner biso na ministère parce que bina naza prophète naza pasteur naza docteur naza apôtre naza évangéliste. Oui, dans le ministère on a 5 ministères en tout lobiwana. C'est-à-dire pasteur azam muto azobatela nde ba prévu. Donc ye musa na ezaka kake évangéliste até libanda a pandu sa malam a une brebis na kati église pasteur azobata lokola berger. Et prophète azam pour repérer sa directive. Mais il faut faire attention on a 5 sortes ya ba prophète. Alors docteur azam lokola enseignant ya ko fandisa bana ba bécriture. Apôtre aza uniquement pour na ko parenthèse peu ko bâtir musala ya mission on nzamba pesi. Osomona. Donc na musala oyo mutu na mutu azana identité on nzamba peseli. Donc na question tuninga par rapport ya ba ministère des ande bongo. Mais quand on expliquer sur les 5 prophètes parce que na ba bandota la batima boko kala na balabala. Ba mona na susu te ba bio ba bomba na na sima ya. Toza na ba prophète, on a 5 sortes de prophètes. Tu as un prophète comme prophète, de Tingaï mon afandi boye, exemple le prophète benga prophète. Tu as un prophète des nations. O aza ni ma pesa message pour ma metali ekolo. Ekolo après ba ke ba zi enveloppe ba bundi. Mama wana iza makamanzambe na bango na biso to na prophète de la nation. On a deuxième oui to za na prophète ou bien prophète tormatige. C'est-à-dire c'est un prophète onzambe, alors biso non sala likambo. Donc azu message na directive nzamba biso non salabo donc ya banga na été au sam ça selon volonté ndetinga moko. Mais beta to lo ke na prophète tormatige. Quatrième prophète on a prophète de la cour. Prophète de la cour aza mutu akutana kaka donc soit côté exemple la place ba konzi ma kamdom azu message ça exact pour ba toana au moins ton sa fan bazan le côté mais soit bim na cour bo donc senti penon soit gouvernement te ko ba yoki pena que non ainsi dit les a perspective libongo abino le kambo et ça et ce sont là les prophètes de la cour et toi na ba prophète ou bien ba prophète penseur donc ba prophète penseur ndé bangonde o ezo lukasuma ba problème concernant ba prophète. Donc prophète penseur aza prophète am sous moni mutafandi donc yema donc mama kati eza mbalibala mbongo kaka te c'est-à-dire problème était 5 thèmes mais ce on a 5 thèmes c'est aza limité nzamba aza limité te dans la prédication ça libala te eza mbongo te eza musala te bon royaume des cieux peuple obakangami liboto ezokufa liboto ezobunga non la repentance to préparer royaume non tozo préparer église enlèvement pour toi on a 3 messages prophétiques au fin de la toi on a message à Israël toi on a message à nation
tous un message église, c'est l'enlèvement. Surtout enlèvement, pourquoi? Faut te prêcher enlèvement, te prêcher maman. Là c'est notre chose, nous avons simbi pour la lipambo, tika monter monter c'est ma papa mbola yo. Mais ça te que to lo ba que no comme c'était pour na beta marteau, non. Ce qui nous a pas ça, on a limite à PC, on a pambola nzambe la limite wana. Na ole ka limite te mama kati. Na ko zo au-delà ya maele na ngate, fona suka pe nzamba suki singa. Ya on a besoin de pesinga 10 brebis na kamba. Non ça na 10 na 10. Non le code là pourquoi? Ce n'est qu'on nzambe moko nzamba pambole motumo. Azan mitura ma pam. Oui, c'est gloire à Dieu, il pas on a PC photo beta maboko. Merci Kende Liboso. Mais elle est bien. Non, et oui, dans la mission nzamba pambole bravo nzamba pambola yo. So nzamba bisanga yo ko suka uniquement na ozana monter lokobo. Ezanga peut-être bano nazo kamba na simande nzamba ko tombola bango, ba sa ministère à makasi. Peut-être nga ministère nzamba bi ko kamba 100, o kamba 200 na welani. Mais bano nazo bimisa na on a boti biologiquement on va bimisa spirituellement ba don o ezaka tango zo kita et que musika. Mais le romona kaka yemoko docteur kaka yemoko prophète azana 5 prophète ni ndongo lucholo bawana kaka mutu moko azaka kama kamneso yemoko mais ko yako yamba yo pasteur omiki ko expliquer biso ndenge ezali prophète penseur le biba penseur bangonde ba mayini ba yeli biso ndongo makambo yebela child boy zongi sabo kati sabo yo sala ngote te wana penza même bandeko balanda nazali boso etando boso pe abi batu ba yebinga même papa nanga molimo bato basunga nga tozana to son ba bike depuis na fin na mamba ministère et le quoi na vraiment ezala raté so nzamba bisinga na zoate na zoate so ba bisinga na koka pété na sala ro pété na otika pe koka té même de loin de bato ba yebinga balanda même la mission par-ci par là ba yebike non muto to fa né même makambo to mona na ngote. Yo ngotika ka bosa ba mini po e komi soko lobiki no zo mai wa chande mona ba basu ba mai non ko ezake lo on a bina na net nga la qualité prophète traumatique ko lo makamati wana za ko ba donc son besoin mai sala bo pona moto plena ko zo na sim parce que c'est na yo qui insulte l'Éternel sans le sud l'Éternel comment je vais le faire non ça la terre pour son sali selonga ça peut créer le comme go réciter peu malamu bimité. Mais surtout qui ainsi dit l'Éternel. Zambi Simbabo, Zuelokobo, Salabo, là c'est ainsi dit l'Éternel, résultat aux arabes positif. Différence y a-t-il entre les 5 prophètes et le Biwan? Na mono expliquer ce que tout tellement va penser. Mais quand on confond la biso penza na wetali ba prophète. Pour na likambo les prophètes penseurs, les ali locaux là, n'a fait cet exemple moko typique pour bande ko na biso na monde na makambo bele ba hôtel biso à différentes chaînes, bazo yo kabiso. Pour les cambotales prophètes penseurs. Prophètes penseurs, ça n'est pas exemplement typique. Et après, na fandi bona na ndeko songolo pa catholique mo songolo pa kala na mo non na za besoin loko songolo pa to na zo loko mo ya kolia to romela pona mutu boy. Akanisi tamsu makamo ba solo la. Akanisi tamsu mutu azane mo loko na ye. Akanisi to likamo le kana kala ah non mutu na bikaza la kabo. Tamsu makambo yo bete loko la ba sta ya santé na ya vie na yo ya komisango prophétie. Monsieur Fanda boula restaurant non non ça la bonne que dans le babo aza faible royo kanga non to penser que quand ta makansa mutu pozo elipa tika le Saint-Esprit a kambayo a lobela yo si tu es dirigé par le Saint-Esprit au moins pas kamene ça la mère il y a moins que le lotam soma prophète azaï le makabo na boti a ko na place kaneko ko yate à cause ba penser oyo tondie na mutu. Peut-être que kenda absambe pour ndongo ndongo suka kambele mutu kabele kita kabele teva kabele lut mutema nesani et baby akape fona créer lo akebe tali solo basali bio ezaki torote ce n'est pas ça nous les chrétiens et kotina katina bino ko lekata na ba maître non ko leka ba maître c'est-à-dire eza mutu nde na mutu na ndenge na mutu nde nza mabengele moi ba identité mutu ngope ezate ata to fanda ba mso ba yo kabiso na ebi na nga identité mutu mais mutebi le vrai mutu ngaka eza nzambe somo malobi milieu mabe kozaleza milieu ya pasteur parce que en fait les autres beaucoup de types bambana et ba te c'est pas qui fait quoi na ba milieu na bino ezanga ba oya so banga linga po nini wana so tambola makasi maman katiko ba ke na milieu to bangana eza vraiment trop c'est-à-dire eza ko banga te zande mutu na mutu azota la façon ya liboto nzamba pesi arobatela bango ndenge ni pour ça passe maman. Dieu est bon dans Nzambe. Où est Nzamba Bengue? On sait zoba combien 4. Mon peuple de tout faute des connaissances. Parce que vous avez rejeté ma connaissance, je vous rejetterai. Vous et vos enfants, n'a pas dépouillé. Comment vous trouvez que Nzamba peut se faire dans mon corps et ça la dépouiller? Non.
faut na battre la onze en bas de 4 nanga cause de la suite c'est la même Christ ayaki ba ni petite ya qui est l'évolution Jésus makambolé ki mala a battre les donc papa pesa a regretter pour le logo moko abisof mwana ya libébi sauf moi na libébi c'est-à-dire à répondre positivement pe royaume seni et peut s'améliorer pour combien plus fort raison de tous autres à tout côté tous mi battre la tous beba tous en été mes amis tema batu na batu ndeng bali baza kowela ezamabe tout c'est la volonté pour mokana nani ya nzambe muto c'est la volonté nzambe azaka beni muto pas c'est la volonté muto ezaye selon nga zela est-ce que pasteur a beaucoup ça la politique il tope pasteur a beaucoup ça la makambo o ezali en dehors à Bible biso lo kwa tu ambiso kwa kwa mobikisi faut to fanda ndenge l'écriture les restes am se tikali ko muto ça eloko muto ça bon non yana bikeza mutu petit nzambe te Nonde tingabo nzamba benga na musana nga oyo natali age jeunesse noso elekela nga a na sisi makamba université so elekela nga kaka a nata depuis age so ya na so na 4e première so 5e ti le lotela na ko na KIP na sisi université nzamba sanga ti le na nga musa na ndiko sa émission na prophète dit na RTP transport no benga les amis de Daniel ti le loka ka donc nazo tana bandiki makamba nzambe ki muke ti sikonde na mumu mande fondo malambaba donc c'est-à-dire na yebisa même tata na nga na mama na nga que ndenge nzamba benga na tika na écriture na ye abenga la politique te abenga déjà soki o bungi nini voilà to benga monsieur eza punition pour na boy malédiction qui dans famille na peut-être nga na recréer on a cause na désobéir na loi nzambe to na bimi ko sa musamo nzamba pesinga te wana bela ke mabeke mais na fanda na bible na to sa l'écriture na benga la politique te soit benga la politique nga sa soit benga DG mais depuis les années universitaires nga ba master nga ba directeur nga bisa non soit musala kende mais le quoi benga bible na fin na écriture na peut-être une mission benga vraiment ta comme la souka émission la mission to tiki bino na posa papa David a rozonga sumbala sima boko joyer mais comme ça musala nzambe Hervé azaki na sima caméra merci na maman Esther Tubadi merci na bande connaisse ba assistant qui biso ko toni ko comme na souka ya solo la biso lelo vous allez bien le café c'est moi de la pour la lelo pe na moi conseil na sima to bidenge to ko zo susu moi sima ko na tia ko ti susu pepe de ko lesa ba ngoli do o yo tikala na yo kaka oboya na yo makambo ya zonga kende na pesi nzambe merci pe libota nzambe nyonso merci na ndenge to zaki bosa plateau pe ekamboike o nyonso nzambe alingi to sapana kwa sasa et na koyebisa biso lokola bana nzambe pe basala nzambe bapapa bana pe bayaya o nyonso ozali liboso de la foi bakambo nyonso na pesi biso conseil ke tozonga na makomi totambola na kobanga nzambe toyambe lokola kolo pe mobi to renouveler alliance a biso na nzambe na Kristo ya kufela biso nde wana tokomona loboko ya nzambe tolonga baparti pris po moninga kweli mpasi toseka ye te tolinga mapasa moninga ekomi mpasi na biso kolela papa na biso eza kolela biso bana nzoto soki ezwi eza na pota nzoto mene nyonso ekaka mpasi seke biso mpe corps de Christ tozala bongo ekozanga te kopambola biso lisusu alobi ndeko no mosusu nandaki alobi keno ndenge eza boye fo bino mo bapaster mo banana entre bino na bino bosala repentance bosenga mpena bolimbisi na peuple de Dieu parce que mwasi Afrique lelo aza exposé na nsima ya makambo ya bapaster est-ce que alobi sembo to pa alobi kosenga repentance par rapport à que moi c'est Afrique a exposé sur ma pasteur non ils a bon côté il y a d'autres choses à tout comprendre que mutu so tam ça c'est pas dans les camblés yemo pour généraliser les choses quoi ici matin to senga repentance par rapport à quoi to bonga mande to longola bitumba o eza bitumba eza semence à mabezoya mais bazo nga faiblir et corps de Christ ba faiblir ba chrétien ba za la faiblir mais pour to comme bon il faut to changer méthode na biso bali ba faiblir ndé christianisme christianité kweya bango baba no biso to régner non to buka mabolongo na vérité la repentance les gens ont bien trop se repentir mais komoko parce que tout ça vient si je me répands je na kata mutema il y a encore des problèmes mais surtout comme loko moko to kwesi nya satana oazo menacer biso to tongi corps na biso ba chrétien to kotelema ba chrétien to c'est loko moko to kwesa satana to suki na makambo oyo téléphone ya contact na adresse ya église les numéro ya contact na ngezali 085 41 85 335 donc na répéter sous 085 41
85 335 wanza numéro na direct ya WhatsApp. Donc so benga ozwanga direct même na butu erno so ozwa. Donc te nga secrétaire azate za numéro na ngamo na biso. On te amba secrétaire maman Esther. Te secrétaire azate za direct ozwa ngamo non maman te koleka na bureau te. Yeso zene ba intermédiaire te. Ba disciple so avec maître baza likamba botike bo sala boyo. Donc l'église est là. Pendant que tu sali mulongo. Te maman te to valoriser le sera valoriser tout wane kombo est-ce que les kabiloko to sala wana. Hein? Pour moi le bon délai mukena bande ko biso bana na biso na 4 kwa globe terrestre parce que mosali motei a reçu akala moteya mosali ya Nzambe a reçu akala ko pesa bon délai pona bande ko nyoso pe bazala ba problème ba o pe balandi biso ko mosala mo mekana ko pesa le bon délai ya suka po muto na sazala ba problème. Vraiment Nzambe azala comme to robondela Nzambe nyabika mo ape papa ya mokena likolo na se Nzambe oyo apesi biso mokili oyo mobimba Yahweh na sambeli po na monde entier mobimba pe nation bikolo nyonso balandi biso na émission oyo et na zubo kontili ko mi pepe nyonso pe ba fléau ezo ko frapper monde entier na pesa mo mibeko ezala soumis na kombo na Christ Yesu. Nzambe na déclarer pe na tomboli maboko na nga liboso peuple oyo nyonso balandi biso pe bazolanda biso na différentes chaînes. Na déclarer tika loboko no ememela bango ba guérison. Ba o baza ba sens intensif. O bazo mona ke ba komi désespéré. Na déclarer Nzambe ya Elikia akota na ba vie na bango. Be a consoler mitema na bango. Ba o déjà bazo ken na pene ya kufa na déclarer boko kufa te. Boko yamba vie ya bon moi. Pour mutu akufa pour la bino eza Jésus-Christ de Nazareth. Et na déclarer na mutu nyonso landi biso na mission o. Tika loboko Nzambe ezali kona yo. Nzambe apambola yo, Nzambe abiki sona bokono. Ce pour la ko la moki, ko lota ki ndoto mabe. Na nile ndoto na kombo na Yesu Masia. Vous avez la bonne santé avec le corps de Christ. Na kombo de Trobi. Amen. Amen. Donc comme il a soukaya 25 minutes, 30 minutes avec le pasteur, il est qui moko ya basala Nzambe zo tambola sembo pe ko banga Nzambe papa moteba. Merci na bande ko nyoso ba la nation 4 docteur. Pour s'abonner massivement à la vision cartel si vous a jamais dessus. Pour vous nyoso za mutuna na bino to pe posa ya koyeba nini ozali do to memi cartel vision na ndenge ya télévision. Merci na bande ko nyoso ba vision to merci na Steve Ngoy depuis Italie, manager Nanga, Steve Ngoy depuis Italie, Aigle pour la unité Maïpoutueli. Vous avez belé, au Boningaka, Kadeke, vous savez, massivement, vous n'avez jamais d'ici. Donc, comme nous sommes à Masolo, nous sommes à Bino, nous sommes à Bala Sima, ce qui est soyez. Bye.